Bonjour, bonjour, bonjour. Mbote, mbote, mbote na bino nyonso tu baye bolingaka maman Elia Nitu. Napesi bino mbote mingi, j'espère que boza bien. Wa bino mama Elia Nitu, ça va? Kimia ezali, Nzambe ya mawa aza kobatela, kimia ezali. Lelo toza samedi, nakasi toza soki le 4 décembre, nakanisi, hein, soki nabosani te, toza na mois de décembre. Topesi Nzambe merci ndenge akomisi biso na mois de décembre. Kolala kolamuka eza habitude te, nde na mesana koyebisa bino, eza kaka likambo ya ngolu oyo tobengi na français la grâce de Dieu, eza kaka grâce ya Nzambe. Ngai mama Elia Nitu, soki natamboli, nazanga kokutana likambo te, parce que bandeko oyo bazwaka occasion mpenza ya komona ngai te, soki bakutani na ngai quelque part, okaka mama Elia Nitu, tala likambo oyo eza boye. Ndenge naza boye, wa bino ndeko, nauti Château Rouge. Awa naza deja na kati ya voiture, nauti Château Rouge, nauti kosala bacourse. Boyebi ke Château Rouge na biso, yango nde ezali wenze na biso ya Gambela, yango nde ezali zando monene. Oza na posa ya biloko, nayebi ke pembeni na nga wana mama Caro aza na ye wana, mais lokola nabimaki, nazalaki bakota Paris, moyen nakende pa mama Caro eza te, mpo mama Caro mpenza aza mpenza Château Rouge na kati ya Argenteuil. Soki ovandaka na Argenteuil, ovandaka na Sanoi, kutu fo nayebisa kutu nani po mo ndenge aza wana, akendaka Argenteuil kuna aosomba nini. Bomoni ngai ya bino, ngai oyo ya bino mama Elia Nitu. Ngai oyo ya bino ndeko, ta mosusu boyoki ngai na mongongo, bolobi eza ye te, eza vraiment ngai mama Eliane Nitu. Kotambola natamboli, bandeko na ngai, nakutani na bandeko kaka ndenge ezalaka, batelemisi ngai ke mama Nitu, namoni yango eza chance lokola tokutani na yo, tika tosala nini, tosolola. Ngai yabi likambo te, bandeko, tosolola. Bolobi koboni? Ndeko alobi: mama Eliane, naza awa na mpasi na motema, naza na mpasi na motema makasi, nauti kokufisa ndeko na ngai ya mobali. Ngabi: ah, mes condoléances. Alobi ndeko na ngai mobali akufi, mama Eliane, mpo na teke abeli maladi moko boye ebomi ye. Eloko ebomi ndeko na ngai ezali bomengo ya famille. Bomengo ya famille, soki nalobi bomengo ya famille eza nini? Eza ke biso ndenge toza boye, biso babantu, toyebi ke soki papa na bino akufi, lopango etikalaka mpona mama. Soki mama na bino mpe akufi, lopango etikalaka mpona bana. Lopango etikali mpona bana, eke libota wana balingi lopango, bakosala nini? Bakobanda kotya bino matata mpona bazwa lopango. Me mingimingi biso mpe bato toboyaka, tomonaka kaka ke lopango papa atika, mpona nini tosala nini, tokende kopesa famille? Tolingaka kopesa famille te. Omoi ata mosusu papa atikaki lopango mibale to mapango mpe misato, parce que bapapa na biso ya kala bazalaki, ata aza na mbongo te, mbongo na bango babanda kobombango kaka na ba mapango kaka. Papa osomba lopango, papa kozala na ndako. Biso bato ya lelo ekendaka na bayoji. Bato ya lelo ya Poto, elamba ekendaka nango na yoji, bilamba ekendaka nango na yoji. Bato ya lelo omona elamba kaka sombaka ne yoji, mona kaka nakende na kaka na yoshi. Nga nde na filme yo, yo loba. Bato lelo ezalaka kaka bilamba ekendaka na nini o na yoshi. Mbongo kutu kaka mbongo na yesu ngai kutu nata Gucci makasi, ngai nde na boye na moto ya Versace. Oyo bapapa ya biso ya kala ezalaka, ata bapapa, omona ata papa ake kelasi ya malonga te, mais so papa akosala mosala, mbongo nekendaka kaka. Mwa asomi mwa lopango moko na Kingasani, mwana papa asomi mwa lopango moko na Kitambo, mwa lopango na Masina. Nde bapapa na biso bazalaka ndenge mpe bamama na biso mpe bazalaka vraiment na mayele mingi ya kobomba mbongo. Mbongo na bango ezasomama kaka bandako. Mais mokili ya lelo, soki baparent baza susu te, famille ekomaka kotelemela biloko wana. Baparent bazali oyo amoni ke ndenge naza na mapango na ngai misato, amoni ke bambula esi epusani, liwa eyakelakaka te, lobi na lobi nakoki kokende. Okomona papa mayele asalaka nini? Azwi lopango moko, apesi libota na ye, azwi mapango etikali mibale, atikeli bana na ye. Bato ya mayele bazalaki bongo. Papa mosusu soko asali yango te, akufi, akei, ntango akotika mama, mama atikali na bana, mama akosala bongo. Mwasi ya mayele atali: mobali na nga atiki mapango mibale, mpo nazala na kimia na libota. Na bana na ngai, nabatela bana, nabomba bana na ngai, nakosala nini? Nazwa lopango moko, napesa na famille ya papa na bango. Wana elekaka nango malamu. Sikoyo ndeko nakutani na ye, mpasi na ye eza nini? Biso bato soki tokomi na poto, tokoli, tokomaka komimona neti toza danger. Nde tomonaki aka mpenza na danger, tomimonaka ndenge wana. Soki oza na poto, oza na mwa vie ndenge atoa na poto, nde tozalaka kaka boye. Okoma okende na Congo, ozomona bato baa na Congo neti bato pamba, surtout famille ya papa. Soki ezalaki famille ya papa, papa ayaki neti likonzi ya famille, ke na libota papa moto ayaki na bozwi. Ntango okende kuna, omona bapapa leki bato pamba, batata mwasi bato pamba. Oke kota famille ya mama, banoko bato pamba, omona bango neti eloko moko te, ozosakana na bango. Nzoka fo koyeba ke ndenge tozalaka na mbongo ya poto, tozalaka na biso bato ya mbongo te, tozalaka na biso na mbongo te. Mais ndenge tovivaka na poto na ndenge bato eva na Kinshasa ezalaka kaka différent. Différence ya vie sociale eza vraiment makasi. Bato mingi na poto, omona soki osi okoli, ntango okende Congo, ozomimona respect, okopesa bato respect te. Omona papa leki na yo, ozopesa ye respect te. Ah, wana langage. Ah, père aleki kuti ndenge aza wana. E père ka moto abanda sokipe na ye te, wape père ayani lisusu te. Yi bamama, famille mama ya biso bakuti na eloko te, mama moto banda kosokipe na bango. Oyo naza koyebisa bino eza likambo esalemi ya motu oyo nayebi. Nayebi mpe motu abeteli nga lisolo. Me ntango abeteli nga, ah, motu yango nde eza motu boye ndenge tozoloba boye, aza te, alali pongi ya libela. Pongi ya libela elakisi ke moto akufi, akoloba suti, akozonga lisusu te. Ndeko oyo akendaki Congo, akomi na Congo, lopango ya famille, akomi na lopango ya famille kande na biso bino, papa akufa, mama akufa na lopango kuna. Tata mwasi avandaka na lopango, papa leki avandaka na lopango, tata mwasi avandaka na lopango. Bolimbisa ngai, nasa fota ata boye, nayoki mwa mokusa na moto, bocomprendre ngai. Tata mwasi avandaka na lopango, mama leki avandaka na lopango, baboti bana na bango kaka na lopango. Ye awuti poto, ake Congo, akomi Congo, Kimunene munene, awasaki munene. Oyoki moto andima nga na pumo na nga, ta biso mibale totamboli, biso mibale, nga na pumo. Pumo moto afilme nga, mona afilme yo. Eh, amisaliki monene, toya na pumo bale, to biso mibale ti to babiso so makambo, toya nga na ye ati kende na Congo kobimisa tata mwasi na lopango, papa leki na lopango, lopango oyo papa asomba, lopango oyo papa atonga, lopango papa akufa, mama akufa, lopango etikali. Bandeko ya papa barécupéra lopango, bavandaka na kati ya lopango. Ye ndeko oyo akendaki na Kinshasa, bango nyonso baza awa na poto. Boza na vie na bino na poto, mwa salaire ya SMIC ekota na poche, oza na là où coule le miel. Frigo ezangi mayonnaise te, frigo ezangi ketchup te, frigo eza na yango na mipanzi nango na crème fraîche te, na crème fraîche pe te, mwa yaourt ezali. Olingi KFC, okolia. Olingi McDo, okolia. Cordon bleu. Cordon, eh, bo cordon bleu ele ena obiki na malili. Cordon bleu ezaka elengi moko, eh, nde nalinga yango na malili ya mama. Alongwe awa, ayebisi bandeko nete kende na okende okebisa bato na lopango. Eh, non, kokoma komi Congo, aki komene bango vie na lopango. Lokola amoni ke na mwa mbongo na nga, bibende na nga na poche, kende kozwa basodaka ndenge ezalaka, babimisi tata mwasi na papa leki na lopango lokola banyama. Babimisi bango na nini? Na lopango. Mpo na nini? Afuti mbongo. Mpo na nini? Mikanda ya lopango ezali, eza ya papa na bango, babima nanu. Ah. Tata mwasi atali, boyebi ke moto azalaka na mbongo azalaka mokolo, eh? Nde toza bo, ata mwana aza na mbongo akomi mokolo koleka yo. Mpo na nini? Mpo aza na bamoyen. Mpo mona kosi, mpo aza na bamoyen. Nga kutu pomoi mikolo kuta koleka na Chine ya 1000 euro ti ya fumo nde namikitisaki mpa Naomi. Grave. Komikitisa ndenge wana, pomo nakomika ma chérie, nakomika abi nanga oflatte. Tout ça, abi, tout ça parce que tu as besoin d'argent. Moto mbongo ya moninga no te. Parce que tu as besoin d'argent. Abi ayaya bapesaka kaka mama. Ah, babondela kaka bi je sais. Je sais quand tu commences comme ça, parce que tu veux l'argent. Eh. Nga nayebisi etala Naomi moto mbongo ya moninga no te, moto mbongo ya mokolo. Jenny Abarabi, eh. Maman, arrête de nous parler de Maître Gims. Eh. Maître Gims, lui, il a d'argent. Hein. C'est pour cela qu'il donne à sa mère. Hein. Kaka yebisa ya moke wana yanga eleki. Bola na bandeko. Eh, oyebi ke abimisi bango na lopango. Bino mwa boyebi Kongo nyonso etambolaka na fanga. Fanga lokolo papa leki Donald abwakaki nga na feti. Papa leki abwakaki nga fanga na elongi nga bi eh biso bato Mobutu. Papa leki abwaki fanga namonaka fanga ta fanga fanga. Papa leki abeti nga fanga na elongi. Me nga na decharge tozosunasuna boye mpo ya nini? Ata na bino yambe kosala nango te. Ah, tika ngai. Des fois nalinga kosala na telefone te, parfois nalinga kosala na telefone te. Oh. Après dona abwaki fanga ya bamobutiste, papa bokinga fanga yamaka bofanga fanga ate fanga elengi, fanga elengi. Bandeko, bozala sérieux, makambo na oyebisa bino.